Et ce qui nous a fait un message, il y a un petit caméra, il y a gravé na cassette. Il y a un message écoute na cassette. Pour un message pour la bénédiction pour la télé. Il y a un côté de caméra, photo caméra. Message nous a fait écoute na katia. Il y a cassette. Nous avons accompli pour le message de l'élo. Nous n'avons pas dit parce que nous avons puissant, nous avons vivant. Il dit que nous avons d'autres temps dans la mission et l'homme, il dit que nous avons sa mission victoire parce qu'elle est toujours fidèle. Elle est fidèle dans la parole. Tel la mission, il y a l'élo. Tel la mission, il y a l'élo. Les alliés, tolingi kozala ko partenir na nzambe te. Tel ya l'élo. Tolingi ko partenir na nzambe te. Sous thème nango ezali salela biso nzambe. Tel ya li tolingi ko partenir na nzambe te. Tolingi ko partenir na nzambe te. Et salela biso nzambe. Donc tolingi na biso ko partenir na nzambe te. Tolingi na biso ko zala na nzambe te. Salela biso nzambe. Teme na biso. Tolingi ko partenir na nzambe te. Mais salela biso nzambe. Nzambe. Toko za Bible na biso na Exode. Exode 32, 1. Tolingi ko partenir na nzambe te. Mais tolingi osalela biso nzambe. Seigneur mon Dieu, merci pour cette parole. Na lilobo yo pesa ki ngai kolo na kokamo. Na yebi ke tango pesa nga toujours liloba. Liloba ane zalaka kisi, liloba ane zalaka fongola, liloba ane zalaka guérison, liloba ane zalaka solution. Pona bana na yo. Merci kolo na kokamo na mokolo na lelo. Yango ete na mitiki na maboko na yo nkolo na kokamo makanisi na nga nyonso ezala elata nguya na yo nazala couvert na nkembo na yo pe makila na yo eleka na kocouvrir nga na mboka oyo pote oyo kobima na monongo na ngai ezala liloba ezali kouta droitement vers toi mpona intérêt ya royaume na yo na nkombo na Yesu Kristo oza mosusu mpe mobati. Amen. Tozwi Exode 31. Tozwi Exode 31. Exode 31. Le peuple voyant que Moïse tardait à descendre dans la montagne. Ah, Exode 31. Exode 31. Le peuple voyant que Moïse tardait à descendre dans la montagne. Ah, donc, peuple amoni que Moïse azalaki koumela po akita. Et donc, le premier clé de monini, de mon peuple wana bazalaki sous la patience te. Patience et lokomoko ezali très important pour la vie à mutu. Mutu azalaka na patience te. Akoki kozwa eloko moko ya malamu te. Batu mingi bazalaka na patience te. Tala peuple bazalaki na patience te. Foza la patience. Na vie na yo foza la patience. Parce que si on a la patience, on doit eloko moko ya kitoko kouta epai na nzambe. Parce que oyo nyo soto ya malamu euta kakaka epai na nzambe. Mais batu mingi bazalaka na patience te. Bakokaka kozela te. Tomoni peuple oyo. Peuple oyo bazalaki na patience lisusu te. Patience esilaki. Babi Moïse a oumeli. Tant patience ezalaka te.
Moutazala sous na fouaté. Fouet ça la gani fouet boukanaka. Parce que moutazala sous na patience. Patience est si. Parce que l'ennemi, il y a patience et ça doute. Deuxième ennemi, il y a patience et ça combat. Nous tous sommes doute de côté combat et côté c'est fini. Bah tu dis que ça a la patience. Et dans le peuple, nous avons bimi si bango l'Égypte. Azotambu sabango, alobi na onde mabino na Kana. Nzamba bimisi bango po basalela Nzambe. Bamonaki bikamu na kati ya mboka l'Égypte. Nzamba salaki makambo ya kokamwa. Maintenant bakomi na montagne Moïse amati na ngomba. Pour akende kozwa ainsi dit l'Éternel. Bango balobi te Moïse a oumeli. Bazalaki sur la patience. Bazalaki patience. Mutoyo azala sur la patience a perdre kamakambo belé. Mutoyo azala na patience même azoko sala quelque chose, même azana ba projet, même azana likamoka linyo sala. Sa patience okoko mate. Mama. Glory Jesus. Sa patience okoko mate. Donc dans la vie il y a mon Christ mutu faut la patience. Faut la patience. Même quelle que soit la situation, même quel que soit le problème, zala la patience pour problème mon côté koyeba ko évaler yo. Problème mon côté et koyeba ko kunda yo. Okoko kunda ma ata mokolo mon côté. Parce que ozalaki na mokili nzamba boma yo te. Ozalaki na mokili nzamba tikaki yo te. Lelo zoko kutana na kati ya Nzambe, Nzamba koki ko abandonner yo jamais. Amen. Et là que ça ezanga kepa na bato, patience. Bato bazala ka patiente. Pona koyeba kozela, eloko moko ya malamu ko uta epai na Nzambe. Ya momo na bato bakoko zwa décision. Soka za na patience te, au moins a changer décision o ya zwaki. Que fait na sala boui. À mon avis, à changer sur décision. Fais dans ça là. Non. Zala na patience. Patience. Et fouta kako salanati. Le peuple fallait que Moïse tarda à descendre dans la montagne, se s'assembla autour d'Aaron et lui dit, allons, fais-nous un Dieu qui marche devant nous. Peuple babonike, Moïse a ouvert. Au moins il manque de patience. Et il n'a qu'à même à l'Ouananzela et Nzambe. Manque de patience. Et il n'a qu'à même à Sala et l'Oueza hors de la volonté de Dieu. Baboni Moïse a zoué là. Mbamo baké par Aaron. Balobina Aaron. Salela biso Nzambe. Toza na posa Nzambe. Nzambe obiso tozo mona. Toza na besoin o sale la biso Nzambe. Toza na posa ya Nzambe. Sale la biso Nzambe. Alors bien. S'assembla autour d'Aaron et lui dit, allons, fais-nous un Dieu qui marche devant nous. Car c'est Moïse, c'est l'homme qui nous a fait sortir du pays d'Égypte. Nous ne savons ce qu'il est devenu. Alors, il savait la mission de Nzambe. Parce que Moïse, a mis sa kibiso, n'importe en Égypte. Toyebite eloko nini oyo e komeli toyebite. Tomonini, bazanga ki patience. Balingaki ke basale na bango Nzambe. Nzambe azana mesure na bango. Nzambe azana modèle na bango. Nzambe azana selon pensée na bango. Nzambe azali selon raisonnement na bango. Abi Moïse, toyebe loko ni komeli ete. Yo sale la mission Nzambe kaka.
nzambe akotambola liboso na biso yango teme ya lelo nalobi ete tolingi na biso kodépendre na nzambe te yo salela biso nzambe. Donc peuple Israël bazalaki na posa kodépendre na nzambe te ntango balukaki nzambe mosusu ezalaki na séparation entre Dieu et eux. Bazalaki so na besoin ya nzambe te babi toza na posa ya nzambe oyo tolingi tomona yango nalobi nini bazalaki lisusu ata na patience moko te. Mutu soki aza na patience te azalaka mosika ya nzambe. Mutu soki aza na patience te akometraka un péché. Okokometre péché na maloba na yo langage na yo ekoyeba kochange mpo na nini oza susu na patience te. E mutu ndenge wana asepelisaka nzambe te mpo tomoni meme Sara azalaki susu na patience te. Eloko basalaki ayebisi Abraham alobi bilaka ya nzambe aprometaki yo se wumeli abitala Agar zwa Agar obotane mwana mais ezalaki na mopla ya nzambe te. Eloko wana esalamaki c'est un péché, c'est un homme mutu afrabikaki yango mpo bazalaki su na patience te. Mutu soki patience elongwe fo ekitaka soki fo ekiti directement kopanga avenir eza fini. Nzambe alingaka mutu aza na patience eloko ya qualité ya bien eumelaka toujours mais komaka parce que nzambe azalaka fidèle na parole na ye. Soki alobi likambo ekomaka toujours. Tomoni awa balobi ete Moïse awumeli lelo bato balobaka lelo Yesu ango akoya mokolo nini baloba toteya bayoka ebele Yesu ango mokolo nini yango Yesu ango akoya. Yesu akoya mokolo nini bato biso omona mele chrétien atomela na biso est-ce que Yesu ango akoya batia toyoka makambo toyoka yango bana na botama na okaka na Yesu akoya ti lelo Yesu ayaka te bato ebele bakozanga mpe bokonza likolo à cause ya patience. Nalina yoka alléluia na amen. Amen. À cause ya patience. Patience est très important. Patience est la clé. Mingi lelo. Basa sous la patience. Basa la patience. Yesu alobaki cette génération ne passera point. Moi, je vais revenir. Amen. Génération ekolekate nga na koya. Bango alobi te Moïse ake na ngomba ake umela. Toyebelo konine etiete. Donc peut-être la baloba Moïse aoya na ete. Moïse akufa leka kuna na ngomba. Malamu yosalela biso nzambe. Nzambe azosala nini? Azotambola. Donc ikoloba nini? Nzambe oyo ya lolenge na bango. Nzambe oyo ya makanisi na bango. Nzambe oyo ya mesure na bango. Nzambe bango balingi. Bango nzambe oyo ya makanisi na bango. Moïse asali nini? Asali nini? Ayebisi bango. Bolongola biloko ya matoi na bino ya lor. Bopesa yango. L'or est un signe à divinité. Donc il y a un moment où on a l'or. Il y a un moment où on a l'or. Il y a capacité à Nzambe. Il y a écouter Nzambe. Mais tant que kaka il y a directement cause la patient directement il non. Biso tolingi su Nzambe wana te. Tolingi to Nzambe musutwa tambola liboso na biso. Et sa parole moko puissant. Tomoni tango Adam na Eve bazalaki na kati ya jardin. Tango bazalaki ka kotosa Nzambe. Adam alali moko te ezalaki na kati. Adam pasi moko te ezalaki na kati. Adam souffrance moko te ezalaki na kati. Parce que babandaki ko dépendre na Nzambe. Adam na Eve papa na bango ezalaki Nzambe. Mama na bango ezalaki Nzambe. Bazalaki na papa mususu te mama mususu te. Babotamaki na Nzambe. Amen. Bazalaki toujours kotambola na kopanga Nzambe. Maladi ezalaki na bokonzi moko te likolo na bango. Pasi ezalaki na bokonzi moko te likolo na bango. Avant même babotama Nzambe asalaki nini? Asali biloko nyonso. Asali mupepe, asali banzete, asali tout. Mutu asala te loko te paka mutu azala l'aise.
batulelo bakanza ke nzambe asala ba maladi ya mabe pona kopinir mutu. Non. Nzambe asala maladi wana te. Ouais, na ta information même sida. Oui, sida virus na ngo utawa. Sida virus na ngo utai pa ba nyama. Et ça la batu mutu basala ngo ba grand pharmacien. Mutu basala virus wana. Balingaki nini? Balingaki malade wana comme international pour nini? Pour le développement pharmacie pe ya bakisi na bango eteka. Tana tala ke no pona na kamwe. Et ça na soki na l'an 2000 combien? Et ça na mutu moko un africain a trouvé qui sa sida ba bomai. Un africain a trouvé qui sa sida ba bomai. Pona nini? Balingaki ke malade wana ekoma mondial. Pona ni biloko ni bakisi na bango si etekama. So batu basobela te. Bakisi na bango etekama. Tawa dana eve na jardin pharmacie zalaki wapi? Kisi zalaki wapi? Zalaki na ni pharmacie, zalaki na ni kisi. Parce que Adam azalaki na vikati na ye. Mutu ako dépendre na nzambe na zoye bisayo. Malade koko boma yo ata mukolo moko te. Soki yo zo kangama na nzambe pa nzambe aza électricité. Eloko moko resistaka na moto te nyonso esikaka. Alléluia. Bakamata virus wana batoka mwa na banyama batu virus wana banyama papa ba meka mo liboso pa nyama ale bakamata virus wana ba beta mo siko pa moto bato bakatsa ke sida nzambe mutasala maladi wana pona nini po bato baba na kufa non nzambe kutu tango tashite alingite mutakufa alingite soki nzambe alingaki punition ya mutu akufa vraiment alinaki mutakufumbela mukiliko mena tawana nga bomba ngo kosala te oui kana ne kitaki ya bomba mukili mais akata ndai na Noé alobi na koki ko bomba lisusu mukili jamais aza papa ya miséricorde ya compassion amen papa ni na kolinga kaka souffrance abana na ye non baba ne ko vivre na bango bien Adam zalaki na ye bien Eve bazalaki na bango bien na kati ya jardin pona nini babandaki ko dépendre na nzambe même lion azalaki sous makolo ya Adam Adam utanga ko pese kombo Adam bande ko lalela lion Adam bande ko tamula ba usa zalaki banyama nyonso tu ya méchant bayebaki ete toza wana pona kotosa Adam azalaki chef na kati ya jardin lion bandaki ko bamba Adam ko bane yakatosi aye. Pourquoi abandaki ko dépendre na nzambe yango lelo liyo aza ko symboliser lokola ba démon akotosa yo kaka makala bondolo ba tango yo za ko dépendre na nzambe so yo za ko dépendre na nzambe te manoba no ko za sans effet démon akotosa yo tango ko moko te amen lelo yo l'ingombe a besoin de parole et attendre. Pour mon accueil, t'as alors un homme de Dieu. Mais il fallait appeler sa parole et attendre. Mais à ça, il y a un niveau d'or. À ça, il y a une parole. Oh, il faut qu'on se paye ça. À ça, il y a une parole. Il faut qu'on se bien. Il y a un homme qui a dit qu'il pourquoi? Parce que Batu Baza connecté dans Nzambe Baza déconnecté. Amen. Bakangami dans Nzambe mais Batu Baza déconnecté dans Nzambe. Y'a un calme exaté. Y'a un Batu Baza dans souffrance. Batu Baza dans ma passe. Batu Baza dans ma maladie. Batu Baza dans ma cambo. Pelé katina na mo bazo doit solution té. Panani bazo ko partenir dans Nzambe balingi batambola selon ba désir na bango balingi batambola selon ba kanisi na bango balingi batambola selon ba posa na bango bango balobi te non alors ça la biso nzambe parce que Moïse
Alors oui, la vérité, je vous le dis, cette génération ne passera point, le Fils de l'homme viendra. L'ingombe a besoin de parole et à tango. L'ingombe a besoin de parole et à monga. Tala, alors, asaleli bango, ni nzambe, bango balingati nzambe, nzambe oba salani, oba zomona, balingati nzambe, nzambe oba salani, oba baza, asala mesure na bango. Tala, attends, vivre bien, qu'on vivre erré, c'est la volonté de Dieu. Qu'on vivre malamu na samokili. Et ça mon calme nzambe. Nzamba lingi o vivre malamu. Nzamba lingi o na bonne santé. Nzamba lingi o na heureux. Nzamba lingi o na heureuse. Nzamba lingi o na malamu. Koza la malamu eza mon calme ya nzambe na kati ya vie ya mutu. Nzamba créer souffrance te pona mutu. Asala ngote. Soki nzamba lingi ko créer souffrance pona mutu. Mais la salaki asalaki jardin de dente. Mais le jardin de Dieu, il n'y a pas la matière. Adam n'a pas débriller mon côté. Nous avons salé pour débriller mon côté. Nous avons salé pour partenir. Nous avons partenir quand nous avons il y a un sala. À salé pour débriller. Cause à la vie à l'âme. Cause à la bien. Cause à la heureuse. Les hommes comme nous avons. Tant que nous avons la commis tout le temps. Tant que nous avons la coller là. Quand on est certain, nous avons se faire là. Non. Quand quelqu'un se fait la passe, non. Et ça, peut-être que vous se fait la passe, alors qu'on a souffrir, à sekayo, alors qu'on a souffrir, à chola, mais ça peut à côté qu'on sekayo, pour assaler la souffrance. Il faut comprendre pour parole aux Isaïayo. Et ça fait bénédiction dans la cassette. Quand on a bénédiction, quand on a solution, il y a mon parole à ma songe, je continue à faire ma ngomba, apostasie, continue à faire ma ngomba. Vérité, ça sous-souté, tu vas vanda, il y a une solution. Attends, vanda na mokaka. Notre Dieu, c'est l'Éternel qui suit. Adam, mon côté Adam, na jardin, ça qui n'a maladie, jamais. Adam, mon côté Ève, na jardin, ça qui n'a maladie, jamais. Nous avons l'ingénie, on va déconnecter, mais on va connecter. Ça va connecter dans Zambé. Quand ça va connecter dans Zambé, ça la sécurité. Quand ça va connecter dans Zambé, Zambé a coupé sa solution. Parce qu'il y a encore sa solution. Quand ça la connecté dans Zambé, on a toujours une solution. Amen. On a toujours une solution. Pour que tu aies une solution, balini bayoka mateya oyo ekosepelisa bango oyo ezosala bango malamu me mateya wana moye epesa bomoi eza te ekokopesa vie te. Alors oui, je suis le chemin, la vérité et la vie. Donc dans nzela na ngai il faut beaucoup de bosolo soki bokutani na bosolo nde bomoi ekoya après. Il y a la délivrance à Moutouté, la Kamanda, la Boussaya Maya. Nous sommes dans la salle de délivrance. C'est que Moutali Boma fait penalty à l'onga Liboma comme Mouta normal. Mais Moutou sommes à salir car la délivrance, à tirer car la Liboma, c'est que la délivrance soit laissée à la Libéna. Amen. Connecté, Bazalaki n'a pas bien. Nakata jardin. Mais tant diable aïe. Diable ayakini. Diable aye. Aye ko sala nini? Aye ko séduire bango. Atuni Ève. Est-ce que Nzambe alobi na bino nini? Yoka. Pona nini? Ayaki ko tuna Ève lilobo Nzambe alobaki na bango. Parce que ayebi que Nzambe agisaka toujours selon sa parole. Amen. Nzambe agisaka toujours selon liloba na ye. Oui, ce qui nous a lobana le loko moko. Na we zofanda tranquille. Okomone loko waye kokokisama. Ata omoni ba mbonge ndenge ni nzamba kosaka na yete. Amen. Zala na kinya
mpo likambo oyo nzambe alobaki na yo eza te yo moto kosala ngo na makasi na yo mais eza ye nde moto akokokisa yango na bonzambe na ye. Na bakuka alobisi la prophétie atala prophétie eyaka mais alingi yo ozala na patience ozala kimia ozala elikia. Ayetuna ye nzambe alobi na bino nini yabi te nzambe alobi soki tole mbuma oyo tokokoma lokola nzambe. Est-ce que Ève aki na posa koma lokola nzambe? C'est des mensonges. Ève azalaki d'abord nzambe makala bokondala baka oyo oza image ya nzambe. Nzambe asala yo na image na ye oza image ya nzambe. Bible elobi vous petits enfants vous êtes de Dieu car ce qui est en vous est plus puissant que ce qui est dans le monde. Nzamba sala yo kitoko na image moko heureux. Aboyaki asala yo ange. Aboyaki asala yo être moko ya nyama to animal. Masali yo moto. Oyo oza na lolenge ya Nzambe. C'est des mensonges. Yango tozomona lelo ba parole ya mensonge koti na kaka na ngomba. Des faux prophètes, des faux hommes de Dieu. Lelo yo mwana na Nzambe faza la mayele. Tokomi na taya Eli na ba prophète de Baal na montagne de Carmel. Tokomi na tawana. Eza na bana na Nzambe bazokende koluka Nzambe. Bazolela na mona mwasi moko akenda koluka Nzambe tango molai. Taba zwi Nzambe te. Akenda kokutana nani? Akenda kokutana na nganga. Aluki Nzambe monite. Aluki Nzambe monite. Les lingomba et voix qui vit au bas de la croix de Calvaire, Manda la Bosaya. Yesu alobi l'Éternel m'a ouvert pour libérer les captifs, pour délivrer, pour guérir ceux qui sont malades. Lingomba et voix mission à Kokangola. Lingomba et voix mission à guérir. Lingomba. Moi, si on a l'outil, aluki abengisati na mosala Nzambe moko wapi na Nigeria. Mais rien akanga na ba mama na ba ndoki contact sala nini et si là bazala suna contact te ti asali nini ti abane ko sala na nini na freezer na salon. Quand on s'en a non peut-être solo n'est pas moninga dit obi na sana problème t'as un problème na si comme moninga na lobité na docteur moko boye na ko peso numéro docteur wana ko aussi sa maladie yabi t'as ka no kona zaki na pasi akina posa ya Nzambe oye muntu soka sana difficulté muntu alinga ka difficulté te ba de pelele no o mona ya tato tambola mais azana besoin porte moko fungola e kwa sala nini abima. Yesu alobi, je suis le porte de brebis. Porte à Kobi, mais en place nous sous-souter. Mais porte à Kobi, ce n'est qu'en Jésus. Amen. Porte des athées. Yekak. Moi, je suis la salini. Moi, je suis la peine à passer avec nous. Andimi. Tant andimi. Asali. Bapesani, rendez-vous na docteur Wana. Tant accueilli par docteur Wana. N'a certains temps, nous avons témoigné sur la soyez déjà. Tant que pas docteur Wana, vous pas. Oui, mais on est l'équipe. Pas un docteur Wana. À mon cas, docteur Wana Sani. A sengi robe ya pembe ya nini kaliso ya pembe. A sengi na ba bougie. A sengi na dimaki. A bien ya na mo. Y'a pas ça ni. Le pas avec na besoin. Avec na passe. A ça ni. Ake ko pesa. Tant ake ko pesa. Mbala moko. Ayebisi abino. Faut y appeler na photo ya nani ya mobali na yo oza oya na photo ya nani ya mwasi na et oya na photo mobali na mwana akamati pe photo apesi omoni ba nini ba kongo ezaka parallèle ba mingi ya mystique basala ba captation na mwana triangle ba nzelo ezaka kokuta alobi na ye soko komi wana kamati maki o petit na nzela olobi makambo apesiye asali nini asali secret na se akamati akotisi mwasi wana na kati alongoli bilamba tout mwasi wana tikali nini atisi ko bamaki abando beta ye na nzoto abando loba makambo
abando bete na nzoto abando loba makambo abando ko pakola ye nini ba maki wana na nzoto wana tout autour dibushi ezopela moto adu sikoyo elamba ya pembe robe de nuit oya pembe oya tinaka sumba alakisi yango tanga alakisi yango sina beti bakatation esili akamati biloko tu wana na baposo na pomme po asenga kele pomme na nyonso asali ali yango alobi kamata yango kende kobwaka na mai ye pa kamati nini biloko wana nyonso to ake kobwaka na mai ye wo tanga ke kobwaka na mai maki nso alobaki na yeso okoti kaka okomi kaka liboso ya porte olobi makambo kamati maki osali nini obeti oniatie okoti na ndako akomona pa beti aniatie akoti na ndako oyekaka koti na ndako azalaki so na robe de nuit ya pembe mosusu apo asengaki mibale abinini wana folata bango kaka à partir ya ba 2h 3h du matin et puis après ça que ma prière moko bandosala nini abandosala ye ba koti tango kaka koti na kaka ndako mobali amoni ye kaka komi na méchant ya kosakana te abandosala nini abando beta ye journée wana abando beta ye journée wana tango abando beta ya bi nga mona wuti epai ya docteur oyo mais susu na yeko susu ba problème oyo susu mobile ngwa komi susu méchant li susu ani o beta ngai boyo asali akela obita akela eloko ni azomona akomo mona sikoyo ba nyama na mbeto na ye akomo mona ba nini ba nyama aboka moto ba dragon na kata mbeto na butu akomo mona sikoyo ba tuna kata nda abina kusala ndenge mbala moko abengi nani abengi docteur wana abi tala nini makambo yo sali ngai tala kutu na komi na ndako mobali saka ba no beta ngai kutu lisusu tala biloko na zomono oya robini fena sala yo dernière fois nini formule abi feto kutana na 22h apese na place makambo tu oya bitaka komo wana abi nini abi captation sur les artistes ezaka ngai fena bimana asali nganga wana bimina tango nganga bimina azongi adi pomme ate kolesa mwana tango alesi mwana eloko ya mobali ezaka na mibali mpona ntongo na mebimi mwana makambo komi susu terrible na kati ya ndako yesu aza le roi de roi le seigneur mandala bondo diable aza leloko te aza leloko aopesa te aza nango te aza nango te oyebi ntango apesaka na kote oyo abombeli yo ngondo aleloko apesa te apesaka eloko te mwasi wana papa akomisi wana dépression etouche mutu namonaka bo un jour babenga paster eza na mwasi mo baza na problème akende kotala bo namonaka ntango azoloba basini ngabi na obondela mpona mwasi oboye te na bia fana bonde la fena sur na liboso moi souvent na mutayebisanga makambo nyonso tu na oyebisanga anobetela maninga kenda banganga na ndengani na bamama na bango makambo mbamona lobi na kobondela mpona yo te soki obengi mama no na afrike te parce que nalingi te nzela na ngai esala nini ya priere ekangama nakufa nzala pamba parce que Dieu est amour mama na amemaki yo 9 mois na kati ya libumu amoni mpasi mpona yo soki abinga obomba abomaki yo ntango ozalaki na moke makolisi yo lelo oyo obenga mama nono kiboka koabe akoprie mpona yo te yango mona bato mingi bapriere na bango eza bloke mandala mon peuple périt par manque de connaissance yo bible elobi ntango nano oza na likambo na motu kende nano kobongisa likambo oyo oza nango na motu mpo tia mabolongo nzambe ayoka yo na bino kobondela mpona yo te abandolo wana kokoka te esali bambula ebele nalobisa bango te ngabi avanga na prie mpona yo fe obenga mama nosenga pardon ezalaki facilité abandi olela abete na kokoka te ngabi bon moye mpe nabondela mpona yo eza te soki yo tobengi mama na bino osololi na ye nga na kobenga na bandeko na yo asalaki nini elekaki mikolo 4 na lobisa bango so te mpo azwa telefone bo abenga mama na ezalaki grave ti mpo na lobi kwasali nini abengi mama na abi mama limbisanga mama kota bandolela avant na telefone
abi mwana na nga bando réconciliation na kati ya famille sa nini ezongi le lendemain na mwana ye na nini bato lo tokota siko prière eumelaki te makarama la bosekema eumelaki te parce que oyebi mutu soki afungoli motema ne epai na yesu kristo nakoyebisa yo lelo abwakaka ne mutu te bato mutu babwakaka mutu baboyaka mutu ye aboyaka te ata mutu anga ye na salite nini ya kosukola ne yango eumelaki te tosalaki ka jeune ya combien ya 3 jours premier jour deuxième jour totieka na kati kaka yo monaka ngulu aliaka pa salite ngulu aliaka pa salite te ngulu aliaka epai ya propreté ngulu aliaka pa epotopoto ya salite ezali yende ayaka tobandi kaka koadore tobandi osengele pardon ntango kaka tobandi kotike na maboko nzambe demo abandi omanifeste oyebi mpo na nini motema nde ezalaki vide abimisi nyonso abongisi nzela na ye mpo na nini priere ezala na blocage te demo bado manifeste papa 3 démons azalaki na bango pa babimi pourquoi afongolaki porte demo bakotaki à travers yakende kosala alliance na nganga wana nde apermetaki ke yaka kokota na kati na nga ifale kaka ye mpe afongola porte abimisa ye oyebi ta tosali délivrance esili kokende kaka azokota kaka na kati ya ndako mama oyeba nzambe eza malamu oyebi kokota kaka mobali atuni ye mwasi nango okenda wapi me nazalaka no na kati ya ndako ayambi asali mokolo wana biloko na mesa passeport na bango yeba kaka bala passeport ekangama oyebi nakoyebisa yo yesu aza fongola kozala na confiance na nzambe eza malamu mingi kangama na nzambe eza na confiance na nzambe mobali ambiance ezongi na kati ya ndako oyebi azokende kaka boye mpo akende kotuna makambo na passeport le même jour balobi na ye ke tobanda kolukoku tobandakala bidongo ntango banda koyana wana banda komona na bango ete atona oluko bandakala we passeport na ntango apesaka passeport le même jour babete na ye visa le lendemain na mwa mobali mpo alobi nini alobi bon dans un moment na mobali esali nini abali kokangama na nzambe kodeta azalaki nini déconnecté kozala déconnecté na nzambe eza liwa kozala déconnecté na nzambe eza souffrance ntango eve andimaki bavivre bango moko sa nzambe bible elobi le même jour lio oyo abande kotosa bango asali nini lio misefungo babi nzoka moto nalaki ne awa aza mosulu donc nakolia ye oyebi ada pakata mbangu lio ada pakata mbangu akimali yo na kati ya jardin pourquoi parce que ye moko alobaki nini natikalaki nini bazalaki lisusu na couverture na nzambe te couverture na nzambe ezalaki lisusu te mpo na nini balingaki badépendre na bango moko oyebi kodépendre na yo moko kokango te nzela eza donc eza difficile mpo tambola malamu fo ozala kaka na nzambe mpo dépendre na nzambe otalela nzambe oyoka nzambe odépendre na nzambe nzambe ayebi baposa na yo peut-être nga paster na koyeba yango te mais posa no vraiment nzambe oyo akela yo ayebi yango malamu soki oza kodépendre na nzambe posa na vouloir pas ekokokisama toujours oyebi ntango mosusu nazoyanga paster ntango mosusu nazoyawa omona tomo bazakiti bomona 2 personnes 3 personnes mais nzambe aloba na wana nzambe azoloba na wana nzambe abinaka na fidèle na parole et tant que yo tikali kaka na position namonela ye na kosalaka yango mona nga nazoteya liloba na avec assurance soki eza na bato misusu nakoko séduire na bandi mpe koséduire kobeta banzondo ya pambapamba natiki mpe misike ebaka kobeta awa pourquoi eloko nyonso ya qualité esengaka malamu bino kozwa ba n'importe qui te bomona motu moko azoya kobeta misike atosalela bino bafiere azobeta non le mosu na kati
est-ce que pasteur a son athée? Est-ce que pasteur dit tout le temps on a belé et l'eau que toujours nous les a qualité et l'eau que nous sur qualité et c'est nani et c'est n'a pas pris on a ça nani to pega pria nzambe yemoko ayi tout ça le ministère de la croix les amis et ça beaucoup frappé pour ça nani qu'on sait quoi parce que tout ça dans nzambe quand nzambe abilakisa bana na ngai oyebi na sepela na liseso kolakisa mwana te kaka kopesaka ye kaka kwanga nakisa mpe mwana ndenge akoloba mesi mokolo yo kozala te akoloba ne kaka mesi natiaka yo ozala na face ya nzambe parce que ntango ozalaka na problème paster azalaka te ntango ozalaka na problème ozalaka yo moko na ndako na yo ntango olelaka ozalaka yo moko donc le seul moto yo koko confier c'est Jésus-Christ le roi des rois. Amen. Oh, à sa porte. T'as la temps de déconnecter. T'as le monde écouté. Malade, balamoko, pas écouté. Tout pas écouté. Passe tout écouté. Il y a mon lelo. Mutu soki lelo. Afumoli moté ma yambi Yesu. Même à ça la malade dans makila na yebima. Amen. Pour ça malade, ils ont la volonté à Nzambe, ils ont la volonté à battre. Eko bimaka. Eko bimaka. N'appelle ça un témoignage à frère Mouko Boyo Azalakiao. Akenda Suisse. Frère Rona, frère Arsène. N'a pas ça la petite combo. Azalakini, Abane Kodela. Kobe Namani Kokufa. Nabi Nai. Nana Lobino Kufa. Nous sommes pas dans ma combo belé à Kosa Nayo. Nous sommes Lobino Kokufa. Nabi, non. Mais talani ka lukaka nzambe talani ka kanga makana nzambe lelo mwasi akufa meli azati lelo azokota pe nzambe yango mona batebele bazokende na mangomba bazozwa baparole ya mikuta baparole ya mensonge bazotikala kaka na maladi na bango na baproblème na bango parole etangolaka parole eliberaka nzambe aza nzambe ya baprincipe Azan Nzambe ya ba principe. Parole ko kangola yo. Parole ko libérer yo. Parole ba tubi ngo na bakenda ka église. Ba tosa na bango liloba te. Mais yo zo luka derizo lukila ngo nini. Ba tubi so ngo na Nzambe akobiki sa na mama na ina ngolo abiki sa ba pe. Mona mutata mona mabe Nzambe abiki se pona na apesa yebu. Po aye banini. Soki na tosi Nzambe na kozwa susu plus koleka lelo ba tebele yemo kwa to sanzambe te aza déconnecté et là on est déconnecté qui adana c'est le péché parce que dans Nzambe ba principe des années to sanzambe pour mon aloboko Nzambe to sanzambe pozala na nini ozala na faveur na bénédiction nyonso ya Nzambe lelo ba twalingi toke na biso église to pesa kama makolo mais mité to pesa na biso te to toke ne kala l'église mais to pesa kama makolo mais mité ma to pesa te ya mo na église na Afrique peut brûler mais pas si ezakaka pourquoi ba pesa makolo mais mité ma ba pesa na bango te lokola Nzambe azane logique atelemine kaka te mukola kosala ni mutu akozonga lobi nini na nzete po etape po ebota muma fesa ni ekangama na ngai soki te etape peto ekokauka batu mingi lelo bakendaka église batosana bango Nzambe te bakendaka église bavivaka na bango dans le péché bakendaka église yekutu Nzambe lobelaka ye eloko moko te bakendaka église abongwana ye te aza lokolo moko na kati lokolo moko na libanda ndenge nini okomona grâce ya Nzambe ndenge nini ndenge nini omona loboko ya Nzambe omona ngo ndenge nini même tout le temps, on souffre. Oui, mais Jésus a souffert, il faut souffrir. Oh!
faut maîtriser le désir aux gens. Donc il y a surtout donc ça va non. Faut supporter na yo et moi les passe na yo et kulusu. Faut supporter. Ba pasteur nous ba supporter ata au mona ni. Au mona ba mo ba communiquer pour quoi ya quoi. Pasteur par mutu. Ndenge bino ko supporter ne ba pasteur ba supporter ka. Faut supporter au crucifié cher. Ce qu'on crucifie c'est moyen moyen et ça na yo exacté. Na no baki ke mutu face à la nuit, fa forcer. Quand on s'en va besoin senga fo o forcer ta. Bindi lelo. Balo bani to kapeli lo ba yeso ka boya wapi. Et ça ba ba Moïse akenae. Aro sen na son nzambe. Ba Moïse ka ya mukolo. Lelo be batumi ba même ba chrétien. Oyo ba ene. Ba te so be yeso ya wana ya makamalo kuta. Tala yeso ya. Yesu akoya. Lelo ya mozo mona nini? Ozo mona batu balingi ba yoka mateya moko ozo sepelisa bango. Mateya moko ya plaisir ya chair. Omoni nini? Arota na salela ki bango. Nini? Vodo. Bible lobi o tout autour basala ki nini? O tout autour basala ki feti. Baba nyo sala nini? Baba nyo bina. Baba nyo sepela. O tout autour. O ebi lelo oyo. Bana na nzambe balingi ko crucifier chair de. Balingi baza na bango bato a plaisir baza na bango bato no mo makambo nzambe ngo za makasi koto sa nzambe ya makasi na so koto sa nzambe ya pasi ezabe makasi ya mo na ba pasteur muso ba na bango banga nzambe te akomi ni akomo beta ne ba nzondo alukuta ezali a peso ke ba nzondo alukuta ngai te na ko sanga bukunza likolo te likolo na oza she pona yo makile bima na mutu ya Yesu Kristo. Oza mutako sakana na mote. Alingi te yo kende na lifelo. Alingi yo zala. Et puis ba pasteur nyoso tout. On va se préparer église te. Ba zo mema église na maseki. Ba ko kontak bokonza likolo te. Ba ko sambi sama. Quand ça la pasteur côté pour cette église c'est bon. Mais journée suka soki o tabu sa bango selon nzambe te. Yo ko kontak bokonza likolo te. Tomoni basali nzambe basala ni nzambe okuta ninga na kate aliaka te nzambe ya lobaka te nzambe ya fatango la fait basala ni fait ba memaye mon peuple peut pas manque de connaissance. Ngai nzambe bomo mukolo Yesu apesa bomo yo bade la croix de Calvaire de katana. Même na ndaku na yo soko luki nzambe na moto tema moko okomona nzambe amen omona ye amen okomona ye et ça na batu misusu omona délivrance badela boto délivrance ezali tellement luki nzambe na kaka ndaku na omona yo kasi makamuse za kozo sanza sala sala badiare makamuse za pepe ba délivrance ba biloko mususu nzambe zo sala kati na yo oyeba oyeba moti quand on s'entend mais un avantage le loyo yesu azan nzambe akotika na nzambe le seul moto yo za besoin c'est Jésus le seul moto oyebi mutu so akokoma musika ya liloba azokoma musika nzambe mutu so akokoma musika ya liloba azokoma musika ya nzambe mutu so akopusana pembeni ya nzambe azokoma pe azopusana pembeni ya liloba azopusana pe pembeni ya nzambe yango na comprendre te omona bana mususu ya nzambe omona nini soki prophète moka ayekuna omona nini bango nyonso tout balani et pourquoi ce sont des gens qui ne comprennent pas o bazala nzambe te parce que mutu aza na nzambe alandaka pa pamba te mutu aza na nzambe atalaka nzambe parce que mutu ata tosaka nzambe te ata pasteur yango aza na onction ndenge nini et ça eloko te parce que pasteur te mutu apambolaka mais nzambe ata mutu anga kitisaka moto liboso ya mutu atie maboko ata sali ndenge soki atosaka nzambe te akozala na héritage na bénédiction ya liloba te akozala nango te mpona nini atosaka nzambe te lelo bana na nzambe
au monde a écouté paye pour tout c'est mieux makambo ça la makana ba paye na kacha ba chrétien et comment qu'on les quand même makambo ba paye même les ba paye ba yina na raté na kacha ba paye olingo ezali na kacha ba paye pardon ezali yoka omoni Moïse tanga botamaki na tango wana babanda koboma bana ya bahébreu mama Nathalie Moïse abotamaki kitoko mwana mobali abi mwana opekana kene koboma yenga moko abi tetete asali kitunga ekolo akamati Moïse atie na kati abwaki na mai yaya na Moïse ya mwasi azolanda kaka ekolo wana tina palais ya roi lokola petite sœur à roi azalaki wana akende tala boye eloko ndaba ningana atala boye eloko atala boye mwana moko hébreu azolela na kitunga tanga azolela mbala moko ndeko ya Moïse ye abinaki nokolukela mama akomelisa mwana oyo abi ukende kolukela ngai mama mpona nini parce que ye azalaki na capacité akomelisa mwana te na oyebisa bino lelo eza na bato mosusu baza na parole ya temps te mpona lingomba oyebi faut la parole ya temps faut la maman ozosala nini ozomelisa eza révélation nayebi te so comprendre nga po ozala na parole ya temps ya kopesa donc faut la maman ozosala nini ozomelisaka mwana donc ye azalaki na eloko akopesa te yango tozomona lelo ebele bato ebele omona le mosusu bato ebele na kati ya bangomba babongwana te pasteur bazobanga ote ya vérité abi eso na te vérité bato mosusu basani bakokima yo zobanga ote ya vérité mpo bato baokima okona te mokonza likolo ngai te malamu mais yo so ofandi kaka mpona mpasi na mokomosu oloba omonzama ona okondela mpona te fe nalakisa yo ndenge nini okobima na prison ndenge nini okozwa solution na likambo na yo ndenge nini okoki kokanga nzambe na maloba na ye mpo nzambe bakangaka ye kaka na maloba parole ata eza te parole ya ngongo eza te moyen baprépare bato mpo na rencontre église eza te pour l'enlèvement avec Dieu eza te bato bayaka na lingomba babimaka kaka ndenge bayaka bakoti bapaye babimi kaka bapaye mais non bozobelela nzambe asala kosala koma yango nalingaka kosala badélivrance ya motu te ya kosepelisa motu non kangama na nzambe tambola na nzambe yo moko ozala na relation na nzambe omona makambo nini nzambe akosala mbala moko mama na Moïse ayosala nini aye kozwa Moïse abanomelisa ye oyebi na mikolo otolekana bandi orefleshi ngabi Moïse mama na ye abanomelisa Moïse mais ndenge nini Moïse ayebaki ka aza égyptien te aza hébreu c'est mama na bana koloba ne na langa hébreu po bana otikele na ndotanga bana koloba abana koloba ne na hébreu po tango eloko zo confirmer nga bana koloba ne na hébreu tango égyptien moko abandaki kobundisa hébreu c'est kalobelaki ye na ndenge ki hébreu donc mama na bana koloba ne toujours akolaki na mama na loba ne tala oza égyptien te yo oza hébreu oza égyptien te balobi la foi vient de ce qu'on attend vient de la parole de Dieu donc azalaki na considération ya maloba ya mama na ye donc ayebaki ke o mama na ye azoloba na ngai eza ya solo ntango akolaki eloko nde esalamaki abi te afani makambo mama na ngai bana koloba na ngai eza solo asali nini aye kobimwa na kati ya ndako ya palais ya roi atalaki à cause de parole ekoki kobimisa yo esika oyo okangama c'est possible. Amen. Parole c'est possible, c'est possible. Dans la place ya azalaki azalaki na bozu mais lilobesani na atiki tu abi mama na ngama na lobanga na égyptien te naza hébreu ntango azotala bahébreu motema nde ezosala nini ezopela moto ntango abi fena bima combien de bato ntango mosusu omona tozoteya liloba to bazoteya liloba ayebi likambo wana eza pale mpo na ye korésiste te tosakaka ndenge liloba ezoloba
nyonso oyo ayo kosala nini ekofungwama nzambe akosaka te. Il a envoyé la parole le libère. Yoga, non, ça non témoignage. Et que moi si mon rabota qui bana ma passe. Na que nda kuna ka kabatu ba benga oh pasteur. Abandon kole naza na ba problème bona bien oh pas de problème. Non rien na hôpital. Na une là, na commune hôpital pas mention Nazareth. Na koma tension. Aboti mais tension mais ça ils sont quitta ils sont là. Ba docteur va comprendre mais ni ba ça avec rien. Ba te kutu ko kangele tina na chambre mo na sekuna. Pona ni aza la place à ma télé l'été, aza la place à l'unité. Oyita na komi na ba no bonne la pona mo chiwa. Et si les mêmes jours tension ça nini et quitti. Avant la kenni na ebisi moni bana baba na yo mkoza mama na bana maloba na yo ezaka nguya likola bana we so moni loko moko ya bien te to bana loba bondela nzamba usani akokokisa ni baba na tuna manzela na yeta ngatika laki lokola bana bazaki na place moko boye babe nango soin détentif moi na bado sani ausana ni moraja kati azosa mwana muke osanza makila azosala ni kaka makila lui-même azolo tina makila abenga bali pasteur ngabi kende keno sala keno bondela na binga na oke misiko église moyena ya kuna mbala moko ezate na bondeli pone na téléphone na yena ngabe awa église dans la église si na bibotika na kendo na kekuta pe papa na za kona na mama na bi mwana za wapi babi na mama na za na koti na babi to bondeli pona pas ici na ABC ko bangelo mo mote yo muto sana ni lo bali mwana esa ba mama muso na Afrika abombe ya banaete mwana nga sana problème atelema ba ndoko loko o to sana mwana na ngabo na tomo na mwana salini abiti na bi lo ba na zunze na kaketi siko ndenge mwana atikalaki makile salini ekata na tomo na ngabo tala mwana to pe masute mwana kufi babi seke mwana azope mate mwana ko takuna na kati ezali abandolela lokola kaka liloba na fandi abi pasteur alobaki na ngai nalela te soki problème na sala nini na kota tala omoni pa nganga ko peso singa mais awa ngana na singa te singa na ngala malobo ozolo amen oita mate kuna baba ndio kanga e mwana kufuga bite abeta kufita bombe maye bozela ngaka na bonde na pona akoti pe wana abando sami ko yeba ba louange abando bonde abando lubanza ngale biko bonde la te mais pasteur wa yaka ko bonde la pona ngala ba yika ngala ko kolo abando ba mona kaka mutema mwana ko musana ba biloko wana ba docteur ba kanga Jésus il est le roi des rois le seigneur des seigneurs amen ba docteur ba saki ba gangi o ebita ba gangi e ba le ko sani ba ko yamba siko mama ba komo sala yini ngo ba komo siko yo ebika mundele nenga asala ponani ayuka et puis asani achango na pratique lilo basozo yo kakaka ozo chango na pratique te moyo mo na be fait nango exacte amen kama komi kuna maman esengo azolela na kole même si on va na son anda côté parce que makambo yo mo za capacité à côté manu mais pas Jésus Christ za na bomo ya za amen mutu akosote liloba eza nzambe mutu akosote kangama kaka na liloba liloba ekofungola baporte tala bango basali no elokokele bakomo bino lipemeni ya vodor bakomo bino oyebeli okomona oyebisa mpe lisumu ezaka nenengi me ezalaka mokolo moko ebano kaka ekomaka nini mawa mpe kolela pasi elokoni bazobino o nzambe alobi directement nazoyoka makelele alobi peuple oyo esekarte na ngai peuple oyo esekarte na ngai tala basalaki nini baselwanaki na nzambe oyebi mutu
muto azana nzambe atoto finga ekeba lobi na mwana oyebite muto akanga makaka na nzambe azotosa nzambe azana ba privilège ebele kanga mana nzambe même na kata na kono so moni quelque chose bonne la so moni loko boko ya grave ozo senga associé okolo na pasteur t'as un problème on a dans boye ce qui okoko sumanga na libongo ce qui était na kata ndako na yo même ozo gêner même ozo lukanza so ozo lukanza mbepenza au mona alors c'est celui qui me cherche me trouve abi okolukanga amonanga oya kobeta porte esali ekofumwa surtout dans le temps où il a fait, il y a des faux chrétiens, il y a des faux frères, il y a des faux hommes de Dieu de l'eau. Quand on a monté à Banganzam, sauf quand on a monté à Banganzam, Yopo Banganzam. Quand on a monté à Banganzam, Obanganzam, Obanganzam. Le nom va pas comme il a dit bon. Tout à mon avis, le comment on a quatre le comment on a des bandes. Tout le monde a besoin de s'embêter. Maintenant, on a un problème à comment on est là. Oui, nous avons un problème. Il y a un problème. Il y a un problème. On a un précipité. Sur le temps, on a un précipité. Nous avons un problème. Nous avons toujours brûlé. Nous avons surtout. Quelle que soit la condition, nous avons brûlé toujours. Quand nous avons oui, Moïse a dit, le peuple va salir Vaudor. Oui, combien de bateaux les bateaux ça va Vaudor? Combien de bateaux? Les bateaux ça va Vaudor. Oui, et ça va prière mon sous. Oh, nous avons yoga. On a fait un exemple, mon gars. Pour boyer, va peine malin. Au moins, on a fait un quota. Là, il s'agit de mon bateau de la prière. Tous en ça, mon boyer. Ça, on a dit quoi? Kitoko ça wana ba vite kitoko ko ça na tête to ke na pe ko kutana papa wana mais wana déjà nzambe ça na kisanga sikolo ngana boya na bi mama kuna ba mama ngombe zebele to ke no sani funa na boya chance kaka na zalaki na téléphone na sani na tika na fati to ke ko tala pe ko kitoko ça wana et ça côté